Lazare.0 l'ami de Jésus-Christ. Mbote na bino bana Congo bana mukimo bimba. Les alliés qui ont été évangélistes na kansa na pesi bino mbote biskano su bolanda image oyo bolanda video ya yaya kuyalu nde tolobaka lelo eza mokolo ayenga ma pose ok ese ongomona o mama tozwi mwa retard naza na Allemagne donc toyaki 50 ans ya anniversaire ya leki mobali ya leki na ngai donc toza en Allemagne. Na pena ya muya makapai donc na kanza ukota ya mwa pesa bino bambote ndeto baliyo mukolo ayinga tuina matea oyo batina baliwa oezoleka baliwa oezoleka baliwa oeleki leki mikolo yo muta munang mungana ese komona yo mangudi aza awa na Allemagne mais comme ya mukolo ayinga ndeto lobaka ndaka nzambi za awa ka koloba mwa moke comme ça bozwa ka même mwa message na batu soso ba ye bakate ba kwa ko comprendre to profita ka na ba situation musu ezoleka na communauté na biso pona ko continuer ko fungula batu miso batu ba fungula miso donc na communauté na biso na kasa to moni ba makama bibembe mingi to moni ba bibembo eleki semaine o mobimba na communauté na biso ya liboso o ezaki o nga vraiment na zaki choqué par rapport ya ba chrétien. Et ça qui a ADT à Kimpoui. Je suis franchement. Je suis na été na vie. Naye. Après, je suis na été en vie. Je suis allé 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 en vie. Donc, il y a un ADT à Kimpoui, il y a un na qui était na vie, même si il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de Jésus, le sang de l'agneau, et vraiment ça, il y a un peu de temps, mais après, il y a un peu de temps. Donc, il y a des gens qui ont été en train de titre battre les derniers messages d'ADT à Kimpoui. Donc, il y a vraiment comment Jésus est fantastique, comment appeler ça ma case, comment battre là, il faut qu'on y mette la vie. Il y a une image, il y a une image, mais il y a une image qui est en train de battre. Il y a une image qui est en train de battre. ADT ya Kimpoui ba dernière image boko mona ngo eleki leki na mona ba Facebook bato musu balanda ka biso botala témoignage o d'après ye o ya mona ya lobela mobimba e monene ya Nzambe na bomo ino monene ya Jésus-Christ na bomo ina ye ADT ya Kimpoui donc a lobeli makambo ke comment Jésus aza bien comment bino se fo bo yamba ye comment bo bele la kayé mais na yebisi bino après avoir ko loba bomo akufi. Après avoir koloba bongo akufi pe na kombo ya Jésus na monokone mais akufi siko toza na sije ya ADT deuxième toza na sije na kanisa bo ute komona mwasi moko babwaka kiso pa akima ki moto na kati ya immeuble na fruit seed akoyaki akima ki moto mikole utoleka na Facebook na nga na commentaki na ba image na mususo baba ne kotinda mwasi moko akufa ki na fruit seed akufi na fruit d'ici akufi na fruit d'ici azaki na kati ndako na tolandi landi yango ba obalandi te ba msusu ne baloba nanga ke ya kuyelu ba mega na biso so ba charge kana na fruit ke za kapasi donc yango na tika to beta li solo mwasi moko na fruit d'ici bande ko bolanda biso na Congo mobimba obolanda ya kuyalo ba ta msu e komela ki binote azalaki na kati ndako ya muninga na ye moto na ndako wana mwana pesa ki gaz. Allez, moi, na moi, suis aza chrétien, je suis moketa sala je suis babilo chrétien, intercession donc aza intercessrice je suis un chrétien, je suis un chrétien, je suis un chrétien, donc suis un chrétien, je Seigneur un chrétien, je suis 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 un chrétien,
Baya na ose pe omona bino bokota vraiment c'est un mingi na omona bokota eh ya matondo zo komona ne mikolo na moni hotel et c'est agi de fruits donc bino nyoso et c'est un komona bino bokota ya yangamu yebu yembura ya muya makapa inazana awa parce que to yaki fête mo en Allemagne na mboka ya Nova ya ya matondo perle noire ezalaki Salomon qui veut ta pour ce qui 50 ans na ye donc il opte zangi na fête ya 50 ans na awa. Donc yango toza na ya muya matoza ki alobi tozonga na bisonga na ozonga londe ya muya mapa ozonga na mboka na ekaka lelo. Siko na loba makambu ya ba témoignage ya bato ba lobela ka makambu ya Jésus ba ndeko tonga to la musa bato bato musune ba banga ka matea ya ku ya lumatea ya ku ya lezana pona ko la musa ondeko pona ko la musa oye ba pena ke siko za eza bien te et siko za oza na protection te to profiter na babilo mususu oyo bato bazomona. Bino mususu ba to bazo mona o ba mona o ezo salama comme ça partir eloko wana yo o miye be la position no ezanini yango na otolo wa makambo ya ADT ya kimpui akufi na kombo seigneur na monoko me muta protéger ya tepe muta batelier tepe muta sauver ete mais bo benga ke le sauveur du monde entier mais vraiment za ma ko benga sauveur moko boye sauveur a to sa le loko moko te après deuxième ye ye to zo dondwa. Deuxième, nani sert au ya kufi na fui disidi, ok, moto epe la ki mwana fungo la ki gaz, mais aza kretien mounene opena asambe la kananenga ya bien d'après bango, ke moto ekote li bango na katia ndako, moto ekoti, talanenga kimaki, talanenga sotaki, fale batse ita maboko boye, ba yambaye pa ya molimo ya seigneur, e yambaye, me akufi. Metan akufi ba témoignage bi mine yisi binonga kutu na finga mina ba témoignage parce que na komeko kota na ba témoignage ebele ya ya mwaso wana eska bazo koma makambo azalaki mosambe li monene azalaki so uzana likambo nini wana bezo ba prière arosungona ba prière na kanza ba tebele ba kutu na ma message na ngaba oyebi makambo na olo ba mwaso wana akufi na fui disidi azalaki kosambe la makasi azalaki pena moto andimela ki seigneur 100% soko zana likambo izo marcher pano te poke ne pa na ye mais botala ndenga kufi oyo quel sabotage quel négligence bolo bake andimela ka seigneur bandeko ezakata musute bozo honte ke to finga bozo akate ko ya kuyela lo bana bana za peut-être na façon o na lobela ta musue shoka ka batune na ba shock bo mesana nganga ka bongo parce que eza yangwana moto asambela ka makasi akwaka na seigneur makasi mais na kati ya ndako mwa bo gaz ezopela moto ebimi na kati ya ndako wana mais moto obiki sa ye azate akwoi na nenga ziki pe moto ko sauver ye azate bandeko bote ya makabotika kozana sentiment ya kokanga mene loko moko bo bozo mona loko bozo mona te mais bo bele la kabino no so bato bino bo ebi bo finga ka bakoko na bino bokoko na biso eyebaka omona sans esprit ko kote la bakoko bakokote la bandeko bako kota na kata molimo no bako tungiso telema sala quelque chose bako yeba ke loko mwa danger ngo ya o comprendre te maman o vane ke sika maman o se retrouver na kata cuisine o ki sola gaz bi eh maman e chance o bi ke gaz e pesi sonne to ngato kufa o donc molimo bako ko etika ka ya bango te bande ko makamoto lo bato lo babo zo ngo neti ya bo zo ngo to zo kosa to bo zo ngo je o to zo lo bana ya na ngamu ya makapai o yo peuple nengi nye lo baka bokechu. Oh ya yeah, kuyela lobaka peuple malade peuple za malade bozo mona réalité en face mais bozo koka ko ndima ngote botala bato bazo kufa zo bela seigneur ya kimpui abeli seigneur na tira mwa ba moma na ya suka na biki na kombo seigneur bot bondi melaye ye za suka ya salaka boy abate la kabiki singa na malade te okosi babiki sino malade te bato bakote la ki na famille ya bakimpui wana suka ezala ki il soke za makambo ya famille ndenge to yo ka soit des enfants mais soke zala ki bon soit za ki moto ayebi kibokoko na ye te ayebi pena kibokoko eloko nyi sala kana via moto nde ya kimpui wana lelo za na bomoi na oyebi sa bino bande ko bonzi melanga soka zala ki moto ndenge ya satanda ki ke seigneur mta protéger na makambo ya za ki na oyemo ko ayebi soke zala ki kalonga ki seigneur wana mopanzi ko croire na moto mo bo vivakate a existant même pas. Oh bino bokanza kim ta bik sarabino mais on a lo bana bino bokani sarabik sarabino parce que na bokuta na likambote poto salama te poto kufa na biso ne to koma kufa lelo kwa basoso to salama ka te poto kufa bongo mais to salama ka poto wumine na mokili
Mais lelo nenge koma o Seigneur mo bateli nanga mo pesi na kima ya bomba kanga alongola ka soni na vi nanga o kanzara bongo parce que nanu likambo yela yote mokolo likambo yela yo o mona ndeko zalaka yo moko na moto yo kanzara azalaka nina yote mais eye banaka trop ta eye banaka na retard o sokeyi apo yo ko se rendre compte que mama e mutabiki singa za kite po ani na sala ko na ndeko mususu te donc yango wana bandeko ba soki azalaki na bokoko ya kimpuyi soki ADT ya kimpuyi soka banai ko bela bakoko na ina ndenga zaki na menace ya fami to yebite soki ezali ya mwana mtebomie metolo ba soki ezalaki makamona ya fami ne baolo bake ezalaki lopango ya fami banai ko welela yango muto parce que na soki kan ko lande po na no na moni video ya muto ko misa seigneur nga lobi eh o muto wega so ko misa seigneur ebele boy ne ko ko akufi Nabi vraiment oui écoutez ya batouté mais non écoutez ya batouté parce que peuple za bloqué peuple za na blocage mental peuple za aliéné spirituel aliéné mental aliéné physique donc peuple za bongo à côté ya maté na makambo ADT oyoké asala ki na seigneur moko na ndenge na ye moko na bané ko belela ye makila na ye zo ali elinga ka ye mais azozo ba traitement ba mindele ba omeka na bango Bamindele ba omeka ba bini makambo yo eza makama molimo ba koma so ba bina bino makama molimo mamo botali ba pasteur na ba okufa lokola ba soso ba ndeko ba pasteur ba okufa bino so ba bina bino eza makama molimo molimo ya fami eza molimo kende luka fami kende luka bokoko solola parce que bakoko nanga botala makama nga na okutana ona ndenga fami soki na sala ki mabe eloko yango na zongi si ya yote za ya yote Soki za mabeboye na après lokwa na zongi si bakoko bo batelanga même ata ba oloba bino bo tika te tata si tout tata on peut dokita tata ba ngwa kufa kené même ata ko lela na cimetière tata loba tata tala makambo ni ke zabo makama lupa on te ba yande ba zoloba ke ngai boye bo tata ko tika te ke bakoka ngai na sala ki amota musupo na bikisa pe ba ndeko mususu yangwane loko e bikisa biso yangwane me bo tala mupanzi bo koma ko benga ba force na biso bo mo benga ba oba ndoki ba force e biki sarabiso to koma benga ba force wana bandoki yango no bozo mona to na lobi ke bozala kana protection te bozala kana protection te me obet na beta ka tolo a biki sakangai ya tombola ngai na zala e lokote yo moko muto tombo makana yo me yeba ke mokolo ba omeka po bazo ba okoka na bawo yo mokolo e kozala ke batu bazo luko na mabe kaka na kombwa seigneur bande ko bonzi melanga ba kozwa yo ba kokoka yo Donc, si vous avez vivre, vous vivre, vous avez vu que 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 vous kitoko. Mais, que vous avez vu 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 que vous avez bakozo ba okoka yo ndeko bakokoka yo donc yangwana na bina bandeko nyonso na ngana laksa image ya ADT ya kimpoyi comme ça pona ngavo mezali révélation pona ba chrétien botala comment seigneur abik sarate akufi na komodo ki yepenza ko ba lobi kutu tina mwasi ya nani ya patron na bango abane ko sambele ba ignorant ba ignorant boso kansa ba bata solo bo kansa ba tona ba bata solo mais lokuta Baza ba liéné spirituel. Ba kansaka peke ba ba mikansaka neti ke baza mama pasteur. A bonde la po nanga. O bonde la po nanga. Siko le lomo ta woye o bonde la za. O kou kon se pose ba question te. De force sa famille le ka ki a Jésus. Hein? Parce que mama pasteur na bango. A bane ko bonde la po na ADT a kou fate. A sali ba pou yaka kafu kafu. Mais lo famille za ki wana toujours. Po na ba ou ba zo continue do famille a gagne. Mais siko do siko mama pasteur siko o landanga. Okolandanga na bato na bino siko yo mama pasteur bino bato bokena pa ba mama pasteur na ba tata pasteur ba bonde la bino ba pomme na bino familial ba probleme bozaka ngo ya vie na bino mobimba ndenge ADT ya kimpu ya salaki a okene pa mama pasteur a bonde lela e mama pasteur a pesi mama pasteur probleme ngo na frère Patrice azalaki wana na kata likambo ngo bozwa yango bosala yango bino bokoka yango bino bato a seigneur Boye bisa seigneur ndé seigneur aleki bango na makasi parce que bino bolo ba seigneur za makasi ko leka bato nyonso. Ya bi abunda ka bitumba nyonso ye kutu sa longa ngo déjà na croix. A longa ba bitumba ndenge na ndenge. Mais ya ADT ya ko ki ko longa ngo te. Sikoyo
Bino bato ya Seigneur na famina leki makasi. Bino bato ya Seigneur, si vraiment Jésus azaki le plus puissant, ye muta sauvaka mukili mobimba. Mais bo belelie, akebenga ti basaye na nzambi bake nokile solution. Mais na minute wa dete ya kimpo ya kufi. Bandeko, na telemili adete ya kimpo yepo ete ya bino bandeko. Na même pas na tina na ye. Na tina na ete mena lingi, bo meko luka image na ye, bo te ya ma. Bote ya mapasike zali entourage na bino mte bang sabino. Ke bo zwa keke chose bo bo ye bake. So ke zane loko mwona vina yo. E uzana senye na te mta osunga yo. Senye ako ya wana te po asunga yo. Il faut bele la ba koko na biso. Iza ba force na biso mokile salama bongo. Batu na batu ba zana ba force na bango. Ba koko oye ba ke li boso na biso. Ba zaba force ya batu ba tikali po na protection na bango. Me boso bele la ngote bo bele la senye. Bande kone bisibino, eza pasi komo na pepe nenga kota na buzo ba Seigneur, ou eza pasi makasi komo na pepe kongole, paske na ote ya bino ba kongole, nina ba kongole, ba brazavilwa, ba angole, doki biso, o pepe na biso, eza mawa komo na nebo kota na kombo wa Seigneur, donc na minuto ba oba kota la balobi, nga pena nga proteja kanga, ndeko, na ba kanga yote, petete si ba kanga yome ba zwako muke muke, mkole goza la moma nango, oke pese na ya kuye lo rezo tamzu na lilita, obe na li felo, hein? Ok, pese la ya kuye lo rezo, mais soki na yo kaka na yangana change les choses, menti leone, tam souti leone oboko la bana nanga. Soki na yeba ki maka mama na ya kuye la lo barazara na raison, menti leone na zaba nanga batike li bango moko. Bana nanga ba kabuli bango na fami. Bana nanga ba komi e karte moutu na moutu kote na ye. Nana o kansa ki na zara na bomba ba na maboko wa Seigneur. Mais Seigneur, ye moko to baka ko zoye mouta bomba ba ye zakate. Na ba image ba tsela bino muta protéger te yemo kwa kenda. Donc bandeko yangona na lobby bokota boloka bo yeba ke ba pasteur obino bo pesa ba problème na bino ba pasteur ngo ba moko ba kufa ba tala te muta protéger bonte parce que bango pe ba mikosa ma ba kanitaka ke Seigneur muta protéger bango pe ye azana force monoko ne po ya bele de la bino po na Seigneur abatelila e bino. Donc ngai so muta benga ya ko yena ko bika nde no ba oh mama na osambela po na non. So na yebi so bon seke na koso ezana moto mokota koko sambe la po na yo. Hein? Moto fa la ki sa yo ndenge nino ko sala po yo bika. Petete ezana bato ba yebi plus ke yo. Po ba sunga yo. Ndenge nino ko sala po zala bien. Mais ezana moto ta koko lo banayeke na ke pesa mikumba na pa na ye na adete ya kimpuyi. A mema ki ba charge a pesi pa ya uwe Ransone. A pesi pa ya frère Patrice. A ken ango pa ya frère Patrice na wera ba ken ango na ba mema ngona mama pasteur mo sa wera ba memela ba ngo ye ba apesi ba mo charge na ye bo memela ngo pa ya Seigneur parce que d'après ADT ba ngo baza makasi baza na molimo ba ngo ba yoka ka ba ngo koleka ye parce que ye mo pa zo belela ma pre a sengi sozo aide pa na ba ngo ba memela charge ya makamu na ye pa ya Seigneur na ye mama pasteur na ye mukonzi na bango na pasteur na bango susu mususu so ifo ya pati so akoma na ina yeba kate. Donc na ye moko adete bango nyoso Seigneur yokili moto te. Alo famille se nini? Famille gagne adete. Ba lakisi ye kebi loko a famille za ya famille. Ya yote za ya yote toko lakisa o force a famille. Eza ba force eza ma loba. Toto loba ma loba oto bimisa aboye. E pambo laka pe e bebi saka. Donc to ba o lobe lo ma befo keba. Eza ba biloko yoko kyo respecte. Ma loba ya fami. Eza la kamakas. To ba lobi na loko o eza ma be. Si kako sala boko leli sabatu to zali mwana yoka. Ya boi ko yoka. Ala kisi ki gank. Si tu loko ayebi kazaka na Seigneur. Ale Seigneur abundele la ye. Ale yango bomoni. Si na suka basali sali babi sakata sakata. Mena minito ono loba na bino. E na bato bape sabami kumba na bapa mama pasteur. Wana suso akoki adetete. A koko sauve ADT wanate, mais ezana ba chrétien. Oyo, baso pesa ba charge na ba opa mama wana mwa sa wera. So ni mama pasteur wana abondele la bango li suso. Na lobi, eh? Mama pasteur wana pone li kota lango. Mama pasteur okoki ADT te. Okoki ko sa ese te, ba priya noze lo kote za zero. Bozo ko sa peple. Petete bino pe bo yebite. Peut-être que vous avez dit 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 que exemple avez dit que vous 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 avez dit que
Eh maman, eh Seigneur, ngai pe maman passer na pe singa cha ndino yokisi biso soni bo. Est-ce qu'il y a solo zalaka? Comment vous se poser la question té? Comment vous osez continuer les soso? Moto so yelo sou problème, allez après o yeso bali so ressemble mais o oto boma kuna nani? Oto boma, o boma ka combien? Bo boma ka combien batabatu? Ba force ya famille. Botala ya ngwana ba benga bokoko. Eza bokoko makambo basali ADT eza bokoko bo benga bokoko okindoki. Eh kindoki te. Eza logique des choses, eza réalité ya vie. Bi loko na te ya yote, loko na soki eza bo fo ye ba fo solo la, bo bongisa. Na ndenge ya bino ya bokoko na bino eza bongo. Alors to yo respecter ngote, o respecter to payer. O ko payer. Bato bakata ka dikama bakoko, eza bakoko bokoko ko benga jamais ba frère Patrice. Pourquoi vous avez besoin de bicycle en athée? Fallait bon look à l'eau, vous avez besoin de ma caméra, mon cas, village, banin. Allez bon look à plus, chef coutumier, ma village, wana, vous vendez ici, bango, vous tournez tel à l'icamouza, vous avez bon, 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 vous comprendre bon, vous avez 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 au bouzo bandeli bato ba latina moto na bango bazo mona vérité ba mona vérité ba bamba ma banga ba ki ma vérité au peuple nini li kamoza ya famille suka na famille ba ngo ba koma makambo ya famille obenga ba pasteur yebi sa pasteur na yo benga ba sai na nzambe ba fa sai na nzambe oyi ba tona makaba sala na vie ko bi mo sai na nzambe o bazo kosa bino hein ba sai na nzambe ni ba kosa bino ba bebi si bino ma baby sibino moral ma baby sibino mito to la bokomi lokola batumo bozangi position bobela batumelelo lobio kufa nayo donc na o rappeler bino bato oyo nyoso boza toujours na ba seigneur wana boza toujours na ba seigneur wana vraiment il faut boye baki eza makamba lokuta eza pasi na biki yombo fingaka yombo zoka ba shock eza pasi bandeko po ne ba kotisi la biso ango na niveau moko donc eza facilité pour mutabima muta o vivre na croyance moko ba yebise yango yo les sauveurs nous eza yeyo tuna les sauveurs ango kenda wapi les sauveurs ango pa kufa mais ote azana bo moyi esika pa za la ko yebite mboka vanda kati lelo o yebite mais ba yebiso ki le seigneur les sauveurs azali keke pa yo pozo ko na makanisi wana ba oloba. Donc, il y a un bande de konangai, tu profites de ma camboy, babi bembe trop, bako koufa moko parce que batu ba olingo yokate, batu ba olingo yokate, bako koufa monsieur, eza bako koufa ya bozoba parce que ba olingo yokate, ne bako ko baloba, bozoba eliaka. Mwana mwasi moko wouti na poto, ake landa mobali, ake ko landa mobali wapi na Afrique, chrétienne, ake landa mobali na Afrique. Bato babe yinga babina ngaya aponyo lobela ote lobela te ya mwa mwasi oyoko mobali asali ebo asali ebo asali ebo ake solo nanda nzambe na bango passer a ebi sete babilo mwese zali fo force yo mokene mamanga na otona mabondeli yo kene kuna okene olanda mobali na waza mobali na oko tika ete alanji mobali kuna asali même pas 3 jours soki mobali a beta ki endenge nini na kata ndako mwana mwasi wana kufi na kanisa bomonyo wana ba Facebook ne ezo leka mwana mwasi wana akufi. Donc mobali ya beta kiye, soyelo ni amona kidoka, atika kiye ya kukufa, atika kiye na kati ndako. Atika kiye na kati mobali ya bimi, doka atiki ye moko. Donc c'est sûr mwasi wana abundana ki bundana ki, donc fubo mwana koma bozala kanabino na le sauveur te. Eza babilo kwa bofale fubo zwakabe, bo ye kola ka keke chose. Na kati ndako azaki ye mwana oloba te. Soka bika wabongo ba, oh tala mune na senyera, zadaki na ilongo na kata ndako, ya kanta katika kie moko, menzo kazaki ya kompanyi na senyera. Bozala kabino moko bandeko, na zulu bino ba example aboye, bo mikaka meme, ko buje mwa bongo na bino na mwa motu, bo mikaka meme ko soso na mwa moke, ke, bozala kabino moko. Bozala kana moto moko to yo kanta kasovaka yo, bozala kana moto te, bozala ka yo moko na ba problem na yo, bozala ka yo moko. Donc alors que milimo bakoko na biso ezali. Milimo bakoko na biso ezali. Oh ke batela ka biso. Oh ke lakisa ka biso mabe. Bozo kota ngo duti bozo banga ngo bo finga ngo kindoki. Mende ko na ye biso continue ofinga bakoko no kindoki. Lobi ozala bon appétit. Nga na lo ka binote, me nga na zo ye bisabino kaka.
lobi ozala bon appétit parce que likambo ekolinge yelo na vie et si ko senti ko za kasel mais o ezama o ezala kake a chaque façon likambo ngwe ye o kabatu balobaka ah seigneur yo mon pèse yo mon zui vraiment botala niveau ya peuple botala niveau peuple a koma nango a koma ko protéger seigneur wana ko zui la ka ebesquise donc ye mon pèse ye mon zui mais bon mona nande ka zo zui la te. Est-ce que beaucoup sont sur le net et beaucoup n'ont pas besoin de ça, ma bé? Mawato, peuple au hasard aliéné spirituel, bas résultat y a moi. Donc, on a lobby na bino baliwa oyo, été à bino, nzananda côté, na kanza dimanche oyo koyawana, mukola yenga oyo yenda kanza benabiso, et vous en a longue comme d'habitude. On a tourné maman abiso mulai, neni ni ya nanga, mokwazo la nanga awa. Alobaya ya ndeni mukuse bokati mbango ngazo na vani na lingana wumela na ngolo bata 10 heures de temps mais naza anda kote mwana lo bata embele zate donc na kanta ya muyama opesa bino mbote apwe ndeto osuki sana bino mwa mukepo to kata na biso ya muyama ya kupesa mbote yenge ba nyoso ya kongolia totila na pisu bino bambote mingi pai bino zali. Ah, toza lelo awana ya yakuya lo bakembisa toza na kati ya Allemagne na kati ya Nova to yaki fête ya ndeko na biso moko awa ya leki ya yakuya lo mobali nae donc to sepeli to meli to le donc to sepeli vraiment na sepeli makasi komona bino ba yaya ngamu yaya matondo perle noir bambo de mingi mapo Sokere, vieux Ikembe. Donc, on a pu bino bambote, bino nyoso, balandaya ya kuyalo. Vraiment, na sepeli mingi, lilo, toza elongo na ya kuyalo, na kati Allemagne. Vraiment, eza esengo makasi. Boye ba ki Allemagne, eza mboka o penza ke, o e simba, Afrique, makamba onyo sote banda ki an Allemagne. Donc, foko ye ba toko beta li so na omu kromusosu. Donc il s'est bien que Allemagne, ma commune au Israël n'a qu'à Afrique. Donc bah cause nous surtout pays les cacaïza Allemagne, bah tu vas voir ça n'arrive. Vraiment les lots ils acaca pour que ça nous bamboute. Donc il parle bien pour ça. Matondo. Ingeta, bana kongodia toti la nyonso. Ya kuya la pisi nous bamboute, ya mouya ma pisi nous bamboute. Bisika nyonso bolanda, balanzi nyonso bolanda na retard. Oboko tarasima pona Hollanda mate ezali bote yama bo partager bande ko pe bate yama baliwa o ezole ke bele bozaka na les sauveurs te soko lingo koma na les sauveurs na vie bande ko ndima makama bokoko na yo ndima bokoko na yo keza makasi ya onte obatela yo soko yebite tuna ya kuna moni mutakominga ya kuyelu numero no ezole kate c'est vrai numero na ngai so ko tina ba video mso mona limero sika na koma kiwana limero na ngai ya like na ngai lika na ngai Londres o wana msusu ebungaki fon ebungaki mais na changer numéro na tsaki on a vidéo na kasana tsaki dimanche passé na tsaki numéro wana za like lika ya Londres na lika na ya France do ba numéro ezali wana o ya mona koko benga ya ko pona kotuna pona ba mituna pe Facebook ezaka wana donc yango na koko tata onyoso pona ba question parce que mingi bolo ba bolamu ki na bokoko mais soki ozo ba ninga o sai la te donc ezalo ko yebe lo kote ko se moyen pe o se protéger malamu e ko zala te donc il faut ko tuna la pena mituna e lo ko nina ko sala siko ne to lamu ki to sala ndeni parce que nyos toute to memaka awa en public to lo baka ra ba essentiel o ka to moto koko lo ba nyos toute vraiment bandeko to memaka yango awa donc to lo baka ka oyo ke molimo tindo bimisa to bimisaka. Donc yangwana nde kana otoloba message toyeki nango yangwana na makamba baliwa oyo to ko developer ka yango to banda ko beta ka yango ki peuple azo kufa na bozoba trop parce que akwayaka tellement na les sauveurs mais les sauveurs azani yo ante pour sauver yo parce que exemple ezali bomo na exemple yango me bokima exemple yango zo mona pena ki ozana na les sauveurs te me mono kimi a côté. Non, mona pena mo na landili azo le la pena beta kufi na ko mo seigneur na mono. Mais pourquoi? Comment au babliwa ya ba soni boy? Hein? O koko sauver de boy o me ma ba client belé so balanda. Non azala kate bande ko bonzi melanga. Na ebi ke za ka choc. Seigneur azala kate bande ko to banda ko lobaka mo pe na banda ko lobaka ya ngota onyonso. Seigneur azala kate comment moto mo azala kate ko bien ke les sauveurs. A exista même pas. A exista te.
meza mawa komona pe na ba mikolo bazana ba mandefu na ba mabandi komona mwasi azana bana mama mokolo aolo bake les sauveur ata lobi bonga na kotika te bolanda ka mama na tazali boma na ngana ali boma ndeko un jour opesa nga raison na ozala wana te un jour opesa nga raison na ozala te parce que na ali boma te pone ebi baloba ka kosa leka mais moto azolo batika lona telemi wana parce que na ebi ke makamna olo beza ya solo pe ba obatala ka ba ebi ke na loba ba pasteur na bino na ebi sa bino ba pasteur na bino majorité ba pasteur na bino ba solo ananga majorité ba pasteur na bino makama boko ko se kanga ba ome po na bino bozo lembisa ye po a tikango ba pasteur ebele ya bino so na mina ba notanga ba komo na ba avoma na kansa ba okamwa ba pasteur ebele ba benga kanga to solo ka mona bime pasteur mais so so comprendre ngo boko mo otika ta lobi ah mama talaka mo mike mike ba passer na bine bele ba maladi ba maladi ba zo ba traitement na ko batama mi susu ba zo tuna ba kisa ba koko pa na nga na obika nenge nini ben vraiment ya solo bine mo croire que so ko zana maladi obika na komwa seigneur a même temps muto ki na ko pesa mikumba na wabonde le lakayo ba koma le loko benga ba yaya kuyala ba koma le loko benga ba to misusu po atuna aide ya kisa bokoko ba koma ko benga ba kebele ba zana maladi ba oke luka ba docteur ba traité bango mais yo zana maladi ba o mema yo kwa juste au seigneur tu seras sauvé et si ka pas seza pas si ma ka seza si ka wana bandeko eza mawa umo na pena ke mutu musu pena ko si tutu to yaki na feti o ta la comportement o lobi lelote to zaki na feti o ta la comportement bandeko na biso des fois na za mona yo ki mawa na yo ki mawa o ta lobi te lelote peuple a kosa mama kasi peuple a kosa mama kasi on dirait ko neti ka na bando simba ka fimu na koma na nga na tambula na 20 feti chaque samedi kombo seigneur kaka fia allez si ko yebisa seigneur on a ko kanga loboko pona fia ko lote mais moya ko sa bongo ezate me oyo kaka mawa ya omona peuple nenga kosa ma peuple nenga za ignorant sina niveau moko zo comprendre te pe ignorance na ye a memi yango tie pa ya bana na ye donc bana pe ba kwemba ignorant a obete la bana ne maboko a obete la bana ne maboko donc eza pasi moko ba makambo oyo koma ba kokosa biso tie na niveau boye makambo alokota makambo alokota bato ba latango aso croire nango pe za po na ye za bongo mais est-ce que bato ba kwaka lokola yo te ba vivre comment so ba lobi okwara na ndenge ya mboka nizo sengela mabe eza wapi donc yangona bandeko botala baliwa oyo po bika molimo bakoko na biso dirija kabiso molimo bakoko na biso proteja kabiso e bomba kabiso na ba danger belé o mona pena esprit boy ko kenete ale o vandi bangwana basala ka ndengwana ndeti mo amoso akikufa na kata ndako abato moto ko pele na kata ndako abata kufi mais soka zalaki na bakoko kati ne bandeko na oyebisa bino tango ndimili bakoko na ndima yango 100% kota makono mibale kati na bokoko na yo esiko bando mona ka ba makamebele o changer na bomo ina yo mais tango zana noka bongana ko mundi mela na ngai mais okuta na mama kamulo ko amwasi wana tiki nda kunake kufi na ndaka bateke zika moto na ndaka bat do ye li felo na yake kuta ngo kuna ba bete na bino na bibi li felo apeli moto aziki akoi na mabele moto o yamba zate mina olo bana bino bande ko na bakoko na biso ba o yamba yo o comprendre tes forces moko vandi so poko o vandi na se mais ni o zikute wani sala makana bokoko ya bamboka ya bato mais na seigneur oko panza na penza ko obuka ni na maboko na makono te buka ni yo parce que za te po yamba yo mais so to lo babobo mona bat bata maboma boko zo ngo normalité bo mona ka ta makamba olo ya yebi seigneur te seigneur za ka bi oyebi yo yebi seigneur ngo za ka wapi abota na Congo azaka wapi ne kwater na kikuti na kikwiti na ozair na ba Congo na bazair hein na bandundu bi wapi seigneur za ka wapi na Israël abota na Israël est biso to ba israélien yangwana oko na moto moko boy ye les sauveur mais ta la makamude ba to ba okufa na bango les sauveur azo sauver te les sauveur azo salate mais bozo nzima te ka so salate so kansa ko la moko ke beta kayo pa so zimbongo o ke so mabiloko so lia bi so se ka bozo la ta bien o lobi merci seigneur na quoi hein na po bi maki yo moko na force na yo mais faut soigner ça qui va nous amener quand nous qui beaucoup qu'on voit nakati na osa nango parce que au bout d'un moment la maquille est moto mutabota yo il y a moins de choses à la katina yo
Exactement, parce que au télémi, à l'osolo, parce que merci Seigneur, ta salut Seigneur, salut et l'autre côté, yom to okan sabongo. Yom to okan sabongo. Mais, les kato loba, pour nous souki ça. Ba minde lo bon mona, pour ba baby sabino moutou, na croyance au bande ko bo landa, au bo landa, na pina au bo landa, quand même matin après. Bande ko, ba minde le wana, ba zoa katan pour nos baby, so moutou ne robeba. Ba woume la. Quand ça va facile, ça va facilité pour ba comme ça va tout na niveau oyo ba wumelaka mais suka nango yango ba gagner mitou na bino. Donc alors pour la moka même matin le zoma maman pena makamba lo ba kamiye ba kati fandi me la seigneur même matin zo ba bon de lo meye ba ke za na mokolo nde ka bande ko nango ba ya na ngai ya ko de totira ya partout na monde o ba landa ngai na moko auto bien nga dernièrement auto ki Canada fait to kuta naye donc na pisi bambote bisika zo landanga na tango yo donc bango pe bazaki lokola yo mais le lo ba comprenant ba lamu kandeko pe bana bango bien ba ono so ba lamu ki na bokoko na biso bana kime bana bango a l'aise ezaka yo ndeko na lamu ki te mto kanza ki ozaka na position bien yo to lo bakaka parce que likambo mabena no yeli yote. Mon collègue est là, il est là, comprendre que les sauveurs sont quand ils sont sauveurs, à ça, ils sont là, ils sont là. Donc, on a dit, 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 vie n'a pas changé, pendant qu'on a changé, banano ba changé, bokoko, ezali biki na biso, bokoko, yangwane zo sala ba biso to zala, bokoko, yangwane za vi na biso, bokoko, ezali kibo biso, bokoko, ezali biso. Donc, to yaki anana mobali na ngambota mafuta mamboeni, bambote na bana nyonso, oyaya kuyalu bana nyonso, kona bi bana nyonso, do bana nyonso, pina ba mama nyonso, ba tata nyonso, bambota, ba yaya nyonso, otepe aksanti. Ingeta.